À qui te comparerai-je pour les faire ton égal? À qui te ferai-je ressembler pour que vous soyez semblables? Le Dieu omniscient qui annonce dès les commencements ce qui doit arriver. Bonjour, bonsoir. Bandeko na biso nyonso oyo bozolanda biso na YouTube, oyo boza na bandako, boza partout dans le monde. Nazopesa bino zumbote na pokwa lelo na espace oyo nazwi ya émission oyo la Fondation pour la jeunesse perverse. Émission na biso ezaki nazolobela mpona ba jeune, napesi mbote na ba papa na ba mama na ba leki na ba yaya pe tous les pasteurs nyonso na kati ya RDC po bino boza moko oyo bozo contribuer na kati ya ba pensée na biso. Sans bino mbele tokomi bakulu na ebele. Mais na nzela mateya na bino yango ezosalaki ata moto angaki atambola na kobanga nzambe te me akomi kobanga nzambe. Nalingi nalobela mpona jeunesse. Jeunesse ya Congo eza jeunesse ya lobi. Eza jeunesse oyo ekoki kosala makambo po biso tozala bien. Mais lelo oyo naza koregrete mingi na kati ya bajeune jeune azosala loyenge oyo azobosanaki lobi succession ya Congo ekozala na maboko na ye. Mais okomona jeune atangi ou pas atangi te na esika atia discipline na vie na ye yazoluka asimba macheti po akata baninga na ye. Mais mutu azolinga kata wana azo souffrir kaka lokola ndenge ye pe azo souffrir, mais azoluka a détruire RDC akomisa ngo déchirer. Nzoka nde azoba te penser à RDC eza penser na ye, penser à yo, penser ya ngai yango esali Congo. Mais lelo okokamwa génération ezokende na kati ya sentiment eza lokola mutu oyo aza na posa alia avocat azoka kaka esengo ya kolia misuni ya avocat, mais azoba utilité ya avocat te aweli kolia mikokoli ya misuni ya avocat nesika akamata a réfléchir ndenge na lié misuni ya avocat, mais avocat o nazara nango posa ezaka kitoko, mais na kati ni abungisi penser ke na lona mukokoli wana po lobi ebotela nga ba avocat belé soki eboti ba avocat belé ba tebelé ba kwa kolia na maboko na yo. Or que jeune pe oza lokola mukokoli ya avocat esika o réfléchir malamu na vie na yo po Congo ya lobi eza yo, Congo ya lobi eza ye, Congo ya lobi eza biso nyonso. Mais jeune azoluka na kati na ye asela beaucoup plus ba sentiment na ye o eza na vie na ye. Nzoka ba sentiment na eza lokola mutu azolia kaka misuni ya avocat bazobosana ke lobi aozala suna posa ya avocat yango, mais aokeluka ngo boye eza te puisque mukokoli wana si déjà abwakaki yango. Donc jeune azoluka komi depuis vie na ye azobosana ke yende aza source oyo akozala lobi na ye ezala malamu. Or que mukokoli ya avocat soki oloni yango okambi yango malamu l'air ebotaka ekomi mukolo bitapi nango ekatisaka tini na lopango ya bavoisin banda komona pio wana bazosepela nango bamisupi bandoko kobuka bambuma ya avocat wana po basala nini balia yango bakomi kosepela avocat oyo eza kitoko puisque avocat na soki bomoni yango ya kitoko po ekambamaki na mutu moko avocat na eyokaki conseil ya mutu oyo aloni yango. Jeune pe oza na droit il faut oyoka conseil puisque Congo ya lobi eza yo soki lobi olongi vie okoma c'est pour les autres, so lobi yo tamboli bien okoma pour les autres. Jeune esenge il faut réfléchir na vie na yo parce que génération ya lobi bato okamba Congo ezali yo. Lelo nazo ko regretter bana ya classe ba sepeli bazui diplôme d'état pour ba matisi ba classe ya ofele, mais ba parents na kati ndaku ba monaki l'état ndeti azama be. Mais siko soki bana oyo baseli année blanche batangi te bongo bambongo na biso nzoka nde bazoluka bonde ya bana na po ezala lobi na bango bazala malamu, mais vu que pressé ya ba para ba moni nde bakosala te bazuka ba mati bana ba classe bana pe lokola ba mesana na kati ya sentiment ba weleli ke bache bango ba fufu bache bango ba poudre ba sepeli nzoka nde ebomi bango avenir o eza lobi puisque ba classe wana bo mati yango na niveau moko ya logique te bo mati yango kaka na force moko manger ba mati bino ka puisque poto garder kaka température wana. Mais or que ba bomi bino moral ya jeunesse o bokozala lobi na sika botika ane wana nyoso esila bongo boba de la mutu mtabanja na classe no asuki seki poto wana posa ya lobi Congo ebisa so ba meilleur émission so ba malamu, mais mutu aluki ba mati classe
ya komatisa kaka ndenge wana parce que azomona ke mbongo na ye ekokende perte nzoka na esika omizongisa na sa mabele kwa mukoko la avocat babandela suko kamba yo kolobi kopesa ba avocat ya bien opesa mère ya bien mais jeune aluki nini batie ba fufu ya ofele amati ba classe ya ofele ndenge wana pona ko garder kaka température akomengi na 6e humanité tika asisa classe mais to bosani ke to bomi Congo ya lobby po lobby banani o bakozala na kati ya Congo batu susu te mekolo baki otanga me ba classe ngo omataka ngo ndenge ni parce que au sein beaucoup plus de sentiments na sengi jeunesse pardon to luka kokende mbangu te parce que Congo eza lisanga Congo eza kintwadi Congo eza collectivité Congo eza bon moko alors na kati ya bon moko ngo surtout vivre na kati ya conseil te to koloba ndenge nini ke to ko liboso or tangu bacheli biso mai ya fufu na moto il faut tozaka na motema ko penser te soki omoni mai ya fufu ebandi ko toka makasi yebaki ekomi tangu fufu ngesa nini ebela soki pe omoni chef de l'état azo kamba mboka azo luka pomboka ekoma bien que ce soit ba souffrance que ce soit ba malheur tozo yoka to welela ka kozala presete ya koloba mais to yebaka ke non ekomi tan oyo tolingi to vivre calme même Jésus Christ en passe et mataki ezaki passe zo même lycée quoi to comme ça passe ya Congo te lokola satana to comme ça passe ya Congo te lokola jeunesse baby mais passe ya Congo eza juste kaka poto réfléchir les malheurs vient pour nous enseigner pendant que passe ezo na vie ya mutu ezo tinda mutu à réfléchir mais sika osimba macheti tika macheti na se pour lobby soki gouvernement et comme na posa ya mutu moko be a travailler est-ce que ba ozo mutu macheti est-ce que ba ozo mutu atanga gite est-ce que ba ozo mutu akendeka na génération perverse non bakozwa muto a lona makina fondation ya malamu pour lobby a commencé pour les autres c'est pour cela na mot français ba le peuple d'abord to linga ko cha sérieux na kati ya vie na biso jeune pour lobby to za utile lelo yo tozomona bato ebele o tozomona ke bakomi utile et vivre après na kati ya maîtrise parce que soko za na maîtrise ozala bien Jonas alukaka asala voyage na lolenge na ye moko etake jeune po jeune alingaka esika nyonso kwa azali bato bamona ye jeune alingaka esika nyonso kwa azali même eye matanga fa yembela bato nzembo to ye matanga to boyi ba conseiller parce que jeunesse et vivre na kati ya distraction jeunesse elingaka conseil te mais ok conseil ya mte ko sala lobby na yo po ozala mais Jonas pe asala ka voyage moko ye moko alingaka te nzambe akamba ye mais tala ndenge vine ngako suka chance ayokaka chance ayokaka ndimi bagwake na mai mais lokola nzamba za nzambe ya mawa babandeli suko kamba lokola mukokoli avocat na mboka ninifi babenga edadi na mboka ninifi asala espoir ya makasi parce que uteki na bu jeunesse ndimba kamba ye jeunesse ya lelo to ya lobby ezo dépendre na succès na ndiko zo réfléchir délivrance ya makasi ezala pe état d'âme ya esprit na yo soki na vie na yo oza déjà na esprit ya maîtrise yeba ke lobby okobuka kaka to comme ça passe te lokola satana les malheurs vient pour nous enseigner soki oya na maîtrise ebele yeba ke passe na yo suka nango ekosilaka parce que maya fufu soki bandi ko toka makasi ebandi ko toka makasi yeba ke fufu elingi eya wana po bato basani basepela le Congo pe passe na yango eya juste po réponse ya vie na biso ebima to komisaka Congo te lokola eloko moko boye même moral tosima macheti te toza ko se détruire avenir na monsieur ya lobby c'est pour cela ba donc sur lobby nzamba ko permettre okufa te mais obandi ko subir ba conséquences na yo est-ce que na bu jeunesse ni olona kanini okataka nani osalaka loyenge nini oyo lelo tozoyeba te pona kosukisa nazala na mutu moko boye na Brazzaville na vandaka na Brazzaville tata moko azalaka na bana na ye ebele mais bana wana banda ko chakimia te ekomi na tata na age koli akomi ko lukela mutu kwa kotikela buku azomona mutu kwa kotikela buku te parce que génération ekomi ki pourri ake kotika buku na maboko ya mapaya moko boye parce que mapaya na esprit zaki assis pourquoi mutu wana baketikela buku po esprit zaki evanda siko siko mutu wana bi a gérer bango est-ce que a gérer bango na position nini puisque bénédiction zaki pembeni na bino bo perdre yango ya pe ndenge moko na jeune congolais congolaise soki oza na bulu yeke oza toujours na loyenge Congo lobby nana ko diriger yango puisque Congo lobby eza yo na ngai na yekuna parce que tango kombo ezoya kolongola salité ezoya kolongola salité po echa kimia c'est pour cela tous à la kimia donc toujours mona chef de l'état azako bongisela biso makambo azalo kola mutasimbi kombo na maboko azolongola salité po yonanga lobitwa koleka génération moko ya malamu mais to tika kotambola na désordre génération ndingi komi kokela ekomi kosala ngam moko ya souci parce que komi lokola génération perverse mutazolinga conseillité mutazolinga amisala oya lingi nzoka nde Jonas alinga amisala oya lingi vina inga ko suka mabe jeune
zala lokola mukokoli avocat mukokoli avocat na se ya mabele epansi ataka mukokoli na se ya mabele epansi ataka mais suka nango soki ebandi kobota seki ebandi koyoka conseil ya mabele ntango ekoyoka conseil ya mabele lobi ekokoma nzete ya monene ntango ekobimisa baavocat ekomi kobimisa baavocat mutu ya kitambo aye kozwa mutu ya poto aye kozwa mutu ya matonge aye kozwa mutu nyonso aye kozwa yango puisque nzete wana ezwaki solution au bakambaki yango bien nzete wana ekoteki na fondation ya malamu oyo elingaki mabele apese conseil elingaki mabele entretenir ye bien mais jeune pe ozala kola mukokoli avocat soki babongisi yo lelo te que ce soit niveau d'étude na yo lobi okokoma te parce que lelo tozomona mpe mutu mosusu aza na niveau d'étude mais makambo azosala ezobalana na classe oyo atanga te eza lokola ndenge tolobaka mutu alibandi na mutu asuka pembe nani mukolo ok bango mibale mukolo aza te bango mibale mukolo aza oyo aza na sagesse oyo azo réfléchir parce que mwana moke soki azosimba moto azocomprendre te mukolo akocomprendre ke eza moto akoya lisu te bongo na yo na nga mutu tokoli na kati ya Congo jeune tokoli tokepi ba niveau d'étude même otanga te mais le fait que okoli okoyeba mabe na malamu ata otanga te mais soko juifine ochengo kaka sérieux okomona mutu moko akolula na kati ya sérieux na akoloba ah sérieux na esepelisa ngai aosani akotso na palais royal parce que lelo yo pona kokotisa mutu na palais royal faut mutu a changer pensée na ye même muyibi wa azalaka pembe na Jésus tango bato bazomona mutu aloyenge mais ok Jésus tango muyibi akuti na Jésus abani ko négocier pensée ya muyibi ezongi na place nango Jésus asani akoti na palais royal parce que à côté cette époque à mouiller ma côté pour achanger que ta dame esprit na ye jeune changer esprit na yo pour lobby aux aliti na Congo même otanga te yiba que le fait que ça jeune on peut ça les meilleurs les loko moko au bato bazango pour ça parce que au ça otanga te muzana quelque chose au go perception na Congo au ça otanga aux appelle quelque chose au perception na Congo alors totika sentiment ya ko salela sentiment liboso pasi eyaka po ekangola biso pasi eyaka te po edétruire biso parce que tout monde a quand même tout azosala bilanga mbule ezobeta mais akolemba te mo eza ko tuté na mokongo mais akolemba te mais pasi wana amonaka leng ndunda ebotaka et comme c'est pour les autres mutu aka kosenga ay kosenga aju akeya sengi merci mutu wana parce que a se focalisaki a comme si pasi n'était lokola malheur mais pasi nyonso eyaka po memation na bénédiction mais ni pasi ya Jésus et même biso na bénédiction ce qui Jésus alingaka atikalaka excellent atikalaka toujours na positivité alinga négativité te melenga ko roi te mais sengaki fo négativité na vie na eya ba film fait betama fo ba chola et pendant que ba chola et comme ligne ya ko bongana ye na vie tant ozomona pasi yeba ke eza conduite ya muto bazo ko lakisa yo poko mama makasi po lobi obika mais Jésus soka bima roi parce que tanga nyoka maka na suka na yango ndi abimo konji jeunesse ya Congo ini ko te pasi ya Congo eza satana ini ko te pasi ya Congo ya monde ini ebebisa ok pasi ya Congo eza formation pour lobby ozala quelqu'un donc tangu mutu azako nyokama azako kombola salité ezaki po propre ekota na kati sika bakozwa mutu nyonso te to mona ka même mutu oyo akomboli salité a récupéraka mwa biloko musu na kati ya salité na kwa milipapa o akombola ka komi kozwango kwa mi sani o balambela akomi ko chona na place nango po ani a chona place nango parce que amoni ke bazana sens ya ko réfléchir ata na RDC soki yozo ko comprendre bien te ozo tambola na loyenge kasi nani akozwa yo acha même na palais royal nani akozwa acha ata na sens ya malamu parce que so bebisi sens nyonso na kikuluna so bebisi sens nyonso na makambo mabe ok okozala ndenge ozo penser que osimba machete ozala kuluna or kozo bosana ke na kati ya famille na bino peut-être que yo ne mtoza artère à famille mais diable a péché esprit moko boy okataka batu po lipambo lino ebimate po batu bazoka na sens ya kuluna lobi basali yo mabe lobi fino et baby or et place aux amis réfléchir comprendre que ezade yo tika machete na se tika loyenge parce que mutokubikisa famille na bino ezali yo parce que mutokusunga famille na bino ezali yo parce que artère à filme anyoka makase pour les autres tant yo simba machete tant so ezana batu be na famille na no bongana simana yo mais yo ok na kati ya distraction ok na kati ya sentiment comment famille obika chana se na singi pardon chana se Congo eza ya yo eza ya ye kuna surtout génération future et ça c'est pour la jeunesse ce qui jeunesse et baby future na biso kuna Congo limwe bato ba diriger ba ozala souté puisque
un grand parti la jeunesse ils a détruit na RDC. Pourquoi ils a détruit? Ils a détruit pour na bakonzi, ils a détruit pour na église, mais ils a détruit pour l'homme yemoko. Jeunesse ils a katamoko ya loyenge, ta ba sentiment. Or que ils en attend homme de réfléchir, même tu azo bebisa. Jeunesse ils ont la fondation. Fondation na sia mabele, ils a la na beauté. Ils a la na beauté pour sa fondation. Mais ce qui est quand même école na mabele, brique ko sala annexe wana nyos eko kangamaka na kati ya fondation ndio ka ndako eza kitoko parce que fondation yo jeune oza fondation ya lobby so iba konti bazoni na babongisa mboka bazobongisa pona yo lobby ozala bien so bazoni na babongisa mboka bazolukoze yo kotala nzala ya lelo te nzala eko bungisa yo ke oza mtu na valeur ba potentialité o eza na yo eza ko lobby ozala quelqu'un kotala nzala te kotala pasi na te so ko yeka mili pasi na yo osimba machete so ko yeka mili pasi na yo osala mabe na bato ebele mais koyeka mila pasi noté zala lokola mutu mwana mayele wazozo formation to mona ka même bolimbisa kona ko sukisa awawa même Jackie Chan tango ba opesi formation pas mettre paille Jackie Chan ndo mona ndeti ba onyokola ye parce que zaki trop jeune azomona ndeti mutu mo mettre kalinga ka yeke nzoka zaki réponse ko lobby aboma presque ya vie na ye tango aboma ki Suzuki na tata Jackie Chan a félicité Jackie a commis le maire pour les autres parce que ayoka ki conseil ya maître na ye ba chef na biso o ba kamamboka baza ba maître na biso o ba lingi biso to zala bien pona lobby nge biso ndeto buka yango to zala bonheur pona biso na pesi mbote na ngai na pasteur de la foi nzambe abatela makasi a protéger sous makasi parce que na yebi mingi auti na évangile musika o yaza lelo eza source o auti na musika na pesi sous mbote na nga na mon pasteur Salomon Pila na église ya Mievi na route Sekomafi bato nyonso na pesi bango mbote na kati église Mievi ngai naza moko ya ba artiste basiste de push à base oyo alingi abenga ngai même na ko betela na monde ya muziki naza basiste numéro na ngai 089 75 79 361 numéro na ngai 089 75 79 361 na pesi mbote na Congo mobimba na ba pasteur nyonso ya RDC na bato nyonso ya RDC na ba yaya ba mama ba leki ba koko bango na pesi bango mbote et si de suite na lui pona ba pasteur nzambe abatela bango pourquoi na telemeli wana parce que na ko sala analyse moko soki loba na nzambe ezaki te mbele ebele ya bato misusu mbele balinga bazala ba malere na ba vie mais liloba na nzambe eza moko eza ko contribuer na kati ya ba famille na biso ezo contribuer na kati ya RDC puisque eza na ba mususu babunga ka nzela nzambe eza kozongisa bango en tout cas pona liloba na nzambe tika abatela biso parce que na kati ya RDC eza pays moko nzambe alingaka yango mingi surtout nazo sepela mingi na chef de l'état ndinga loba eke to pesi mboka ona maboko na nzambe ezelo kezo marquer nga makasi ezelo kezo sunga nga makasi tanga pesi déjà mboka na maboko ya nzambe cela veut dire que loko mwa mabeko ko komela ezate pona ye moko na mboka babomba mina kati ya loboko na Yesu Kristo peuple congolais to tchana se et comité onto sepela lobi kuna Congo et vous allez les meilleurs pour les autres alors pour les autres eza jeunesse tika toza na kimia na kombo na Yesu Kristo Kongo mbato zipama na makila na Yesu Kristo to vivre gloire ya nzambe to soigner car penser na biso bien parce que penser ni mtezaka focaliser na komema biso na makambo esengeli toza la bien mbote na ba pasteur nyosho ya RDC nazo répéter wana parce que naza moko ya serviteur côté ta guitare côté ta ndanda na répéter sous naza moko ya ba basiste nazo senga eli na oalinga soutenir nga na monde musical nazali moko ba basiste de push à base numéro na nga na pesa ki yango 089 75 79 361 oalinga benga na numéro oyo naza mi placé ya koyamba ye po tozana media mwena za mbangu ya kolobwa kabnyo stu izate tozowela ngonga ya temps na biso mais nzambe abatela asunga émission oyo po bakolinga ko soutenir yango ba soutenir nga na sengi aide na moral na spirituel na physiquement amen.